tondinga motema pona yebi bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na bino pona kolanda magazine Océan du Congo Info na yango bandeko balandi ya magazine Océan du Congo Info na pesi bino mbote sika nyonso ezwami bino pe tika kimi nzombe tata ingela o mabota mabino. Merci encore une fois la belle votre pesi biso fidélité na kobenga pe na kolinga ko solliciter biso plutôt poete to kitape to zobilo ko babilo to publicité ndenge to lobaki nzombe ya lola ale kapenza nako batela bino to ki le bongo ba principaux titres la biso mokolo lelo to kolobela bongo maimanso bozali koleka na este ya mboka la biso pe to kolobela misusu moi message moke ya mona mboka Martin Fayulu Madidi pe to kolobela bongo lisukula tata mokonzi mo ekolo na Équateur Mambenga pilipili libende manso oyo matikali bokozo yango na bolai bwa basango kasi ya mbotoko ta penza na mai oyo matali nyonso oyo tote kolobala bino vraiment esengeli topesa nanu yako na bato oyo bakufeli ya solo bomonaki catastrophe naturelle emeli bato bayike pe na bamvula oyo mike mike ebuki lisusu bandako pe bato bayike na tango bakolela vraiment yango tolobi biso awa na Océan du Congo Info tolina bango elongo de tolobi yako na bamabota wana nyonso pe tokoleka bongo te pamba te tango toko kufa bato pe bakobotama topesi lisusu bambotama elamo na bayebanso oyo babotami na sanza moye wana tomoni bongo de Bruno na Autriche ye pazali mona babotama ki la sanza oyo tolobi bongo joyeux anniversaire pe totombeli lisusu na ya ngiama weranson yepe abotama ki bongo le 25 décembre donc bana banso ya décembre tikanzambe azana bino botama elamo pe ba obakei tikanzambe pe abondisa mitema ya baoye toki mambango na maima koleka la este ya République démocratique du Congo ya solo tolobi bongo iyo pelongonia na tata mokonzi mo ekolo po ete tomoni ba M23 ya solo batiki mo territoire na biso wana oyo babandaki mo akokanga yango kasi ya pasi ezali nini na bolongo ya ba M23 na bisika wana tomoni ete bato ya EAC bangonde bakitani ndeto bali koloba la République démocratique du Congo nini mokoleka na este ya République démocratique du Congo pamba tembele ezalaki ete a M23 batika République démocratique du Congo balongwa na Rutshuru balongwa na Bunagana balongwa la bisika la biso kasi na bangambo bisika mususu ba M23 bazali kasi bisiko ba pusani mwa moke tomoni olie bayi mapinga ya FARDC ezwa esika wana pe vanda bayi ba Kongo mani o bakimaki bazonga na sango kasi biso tomoni ete bandeko ya EAC bangola bazali wana tomoni Uganda Kenya tomoni susu Rwanda azali pe na kati yango bana baimboka bakotuna balobi nini mokoleka yango tobeti mbela ite na bakambi bo ekolo batana ngam likambango pamba te tango bato balongo esengeli ba Kongo mani bazonga bongo nesika na bango kasi akopesa kama maboko na EAC ekosala penza pasi pamba te to komona lokola kaka République démocratique du Congo et ali kotambola bongo na occupation de mbela ba Kongo mani bakolela toki mana lombango na komona ka bongo tata mokonzi mo ekolo mona mboka Félix Antoine Chilombo ye wana zalaki bongo na Équateur Mambenga pilipili libende bayambaki epenza na esengo papa ye po eti alimbala yo ya yambo akoma pe na Équateur pe asolaki na bandeko kuna na Équateur ezalaki opesi mbwambo aboy ba Équatorien basepelaki tucha moi maloba wana ebongo tous marasi. Ne faites pas ça. Ne haïssez pas les étrangers. Et d'ailleurs, à propos du Rwanda, ça ne sert à rien de regarder le Rwandais comme un ennemi. Non. C'est le régime rwandais avec Paul Kagame à sa tête qui est l'ennemi de la République démocratique du Congo. Les Rwandais et les Rwandaises sont nos frères et sœurs. Et d'ailleurs, ils ont besoin de notre aide parce qu'ils sont muselés. Ils ont besoin de notre aide pour se libérer. Ça n'a rien à voir avec ce que leurs dirigeants sont en train de leur imposer. Donc, ne les regardez pas comme des ennemis, mais comme des frères qui ont besoin de notre solidarité pour nous débarrasser et débarrasser l'Afrique de ce genre de dirigeants rétrogrades qui ramènent les méthodes des années 60 et des années 70. Alors qu'en Afrique, on avait décidé de mettre fin au bruit des armes. Si vous vous rappelez, ceux qui suivent un peu, c'était 2020, il fallait taire les armes en Afrique.
pour que l'Afrique passe à autre chose, comprenne qu'elle est la dernière de la classe dans le monde parce que, justement, à cause des guerres et des divisions, nous nous étions entendus comme ça. Malheureusement, ce n'est pas arrivé, on a dû encore prolonger, mais c'est à cause, justement, des dirigeants tels que Paul Kagame. Et il s'enorgueillit d'être un faiseur de guerre, un spécialiste dans la guerre. Il en est fier. Moi, à sa place, je me cacherais, j'aurais honte d'assumer le fait qu'on sème la mort et la désolation. C'est honteux. Et je dirais même diabolique. Nous n'allons pas manger de ce pain. Merci wana totiki bongo na Équateur Mambenga Pilipili Bende bisika mwana mboka Antoine Tulombo président de la République le garant de la nation asola ki la bango pe afeta ki la bango Noël vraiment epesa ki toko mingi pe na bozoni wana to mona ki bandeko bayike oba ko benga biso to yebeke toko zwa penza alors à large na mikolo mizali koya maloba ebele oyo bandeko pe baki bona Équateur basepela ki na oyo tata mokonzi mo ekolo asala ki pe alobaki bandeko bozala na kimia po ete bokomona yango kokokisama wala tukimi mbangu na maloba ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi wala tokoanaliza ngoma moke po ete video tozwite kasi epesi pasi mingi na bakongomani wana Shadrach Makudinga alobi azali pe na video boche la biso tolanda. On est en train d'envoyer les gens les distraire dans des violences qu'ils ont fomentées. Dans une histoire de M23, dont ils sont complices. Et je l'ai dit à qui veut m'entendre, et je l'ai dit aux Congolais et aux Congolaises, que l'histoire du M23, il faut que les Congolais analysent bien cette affaire, parce que M. Félix Tshisekedi est un des responsables qui a causé le tort au pays. Le M23 lui colle à la peau, comme le M23 colle à la peau M. Kabila. Donc les deux, ils sont responsables avec M. Kagame, ils sont des amis. Je vous ai dit que le couple FCC Cash existait toujours. Tout le monde est suspendu à la situation sécuritaire. Pas simplement au Nord Kivu, à Ituri, on ne parle plus beaucoup. Au Maïndombe, on n'en parle presque plus. Dans les Kwilu, dans les territoires de Bagata, dans les Kwango, à Kinshasa même. Donc, tout est fait pour distraire les Congolais. On voit bien que la CENI a mis dans certaines provinces moins de kits d'enrôlement que dans des provinces où M. Kadima et la CENI pensent que la fraude se passera sans contestation. Donc nous nous disons que cette fraude qui a commencé depuis la mise en place des juges constitutionnels le 20 juillet 2020 et ça a suivi la loi électorale, la loi sur la CENI et l'installation des membres de la CENI parce qu'on veut sous-estimer le nombre d'électeurs dans les provinces qui sont totalement favorables à la résistance et on veut surestimer là où M. Tshisekedi est faible. Et donc, on prend le même, on recommence. C'est exactement ce qui se passait sous Kabila, où on gonflait les provinces du Katanga et les provinces de l'Est. Aujourd'hui, les Katanga est totalement mis à l'écart. On sous-estime et Kinshasa, on continue à sous-estimer Kinshasa. Nous demandons à la CENI de fixer une date, une rencontre entre toutes les parties prenantes, c'est-à-dire les membres de l'Union sacrée, les membres des FCC, les membres de la MOUCA et la société civile qu'on se voit pour qu'on corrige des mécanismes correcteurs. Nous disons à la CENI, nous pouvons faire l'opération d'enrôlement pendant 2 mois. On commence là pour la première ère opérationnelle, mais que ça ne s'arrête pas 1 mois après, que 2 mois. Et quand la 2e ère opérationnelle va commencer, qu'elle commence en même temps que la 3e ère opérationnelle pour 2 mois. Et donc, que nous disent exactement combien de kits ils mettent, qu'on nous parle de la logistique, qu'on nous dise comment les gens sont sensibilisés, qu'on nous dise le personnel qu'ils ont mis
dans Allô, wana tozongi koyoka bongo maloba ya mwana mboka président ya SID Martin Fayulu Madidi sikoyo tozali bongo na nzela ya singa na koyambaka ndeko moko oyo alobaki akota pe ameka mwa kosola mwa moke mbote mwana mboka mbote ndeko seya di Congo naza na esengo ya koyamba yo na telefone. Merci beaucoup. Awa tozali bongo en direct ya magazine Océan du Congo Info. Toyambi yo par rapport ya maloba ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi o se présenter nanu ozali nani? Ngai nazali na bengami na Congo ya Mike Kibaka oyo nazali communicateur ya parti politique Nouvelle Élan ya son excellence Adolphe Muzito oyo biso tobengaka le visionnaire du Congo. Bonne santé à la Mouka. Ouais, la Mouka jusque là la Mouka ezali ezo tambola malamu parce que moi na mboka Adolphe Muzito azali toujours côté ya peuple a otika peuple te. La Mouka ezali individu mon côté mais la Mouka ezali ensemble ya population congolaise oyo basangani po ya kolamuka po ke to ba ko libérer mboka oyo yango mwana mboka Adolphe Muzito alobi ye akoki kokende epai moko te tant que peuple se libéré nano te donc tozali malamu na kati ya lamuka donc bato bayebake bato nyonso bakanisaka ke lamuka eza individu moko mais lamuka eza individu moko te mais lamuka ezali état d'esprit ya peuple congolais donc jusque là lamuka ezotambola malamu parce que peuple congolais aza déterminé ya kochanger régime oyo. Matondo mwana mboka kasi wala totu kolanda coordonnateur ya lamuka coordonnateur actuellement na mboka Martin Fayulu Madidi azali bongo président ya SID auti koloba mwa malobe belé pe alobi ete na part ya lamuka baction nyonso mingi bandai ko salama yende muta bandai ko organiser yango mwana mboka le visionnaire Fumumpa azalaki kaka téléspectateur kotala na kati kasi ye penza abadai ko sele loko te bino na nouvelle la boyambi yango lolenge kala. Bon, moi la mboka Océan du Congo, moi je pense que le peuple congolais a jugé Malouba ya ndeko Martin Fayulu. D'abord, ils allaient contradiction oyo ndeko Martin Fayulu azali kosala a tindaki batunaye bakende ko s'enrôler mais lelo azali côté mais la sous enrôlement wana azali koloba ke bakende na ba réforme donc ils allaient contradiction. Mais pour la activité à Lamuka, je pense que lelo Adolphe Muzito azali sous moto ko présenter na Congo. Adolphe Muzito moto nyonso ayebi Adolphe Muzito. Adolphe Muzito lelo akoki kozala te azala assistant na magema bane koleka na lamuka parce que sur le plan ya mutu sur le plan financier je ne pense pas que vous comparez même na mutu comparer Adolphe Muzito na Martin Fayulu. Donc wana ezali faux débat oyo de Martin Fayulu asaleli biso mutu nyonso ayebi ke lamuka soki ezalaki na bato oyo basoutenaki lamuka Adolphe Muzito azali prêté oyo asoutenaki lamuka jusqu'à 100%. Bapandi sango ya mboka na biso je pense bayebi malamu bayeba bande koleka na lamuka mais ngai tene nazali awa nazali ko regretter nalingaki nayoka maloba oyo ndeko Martin Fayulu alobi ezala mauta epa ya bakoliti na ye bakoliti na ye baloba me kobima na monoko na ye moko ezali vraiment ridicule ezali kolakisa ke tozali na carence po omoni ke biso nouvelle ela tolobaki tokovote baindividu te po tovote moto akoya na vision kozala na programme parce que kotala na dimension oyo ndeko Martin Fayulu azali koloba makambo ezali na baincohérence ezali mpena sincère te azali sincère te boni akozala sincère na population soki akomi président de la République. Donc c'est ça qui nous fait mal mais biso minute tozali concentré ya kotinda bato na biso bazwa bakarte électeur pour que na 2023 il faut to libérer population. Donc biso tokosassocie na mutu oyo azali incohérent tokosassocie na mutu azali na vision azali na programme donc ba blabla nyonso bokoyoka wana biso kuna tozali te nouvelle ela tozali concentré na implantation pe tozali kotinda ba militant na biso bazwa bakarte pour to changer régime mais ezali vraiment regrettable koyoka na monoko ya Martin Fayulu koloba makambo wana parce que lelo soki tolobi na sur le plan makambo nyonso ya lobi wana Adolphe Muzito
oyo bana Congo bayebi que Adolphe Muzitu est assis na makambo nyonso est assis. Donc moi je suis pas là pour que na loba oyo bango bakobolo o bango balobi wana parce que wana eza na niveau na bango na présume ya lamuka. Donc je sais pas d'abord nenga lobi makambo na soka consulter ki moninga na yo bazala na présume. Donc a violer même charte ya lamuka kwa loba Akambwana. Donc ils ont là qui ça que le Martin Fayulu a abandonné le peuple à quel endroit mususu peuple tikali. C'est pourquoi Monique Bizo Lobike Adolphe Muzitu azali wana pour libérer peuple wana Martin Fayulu a quoi donc ils ont quoi avion et pour moi biembelaki maintenant quoi la muka ebandai na cette leader et lelo et la kisami na mokili mobimba ki tikali na leader moko to babengi Adolphe Muzitu parce que yé andimia que soutenir Katumbi a que soutenir Matata. Donc ça veut dire qu'il a abandonné combat au biso to banaye ko atiki na combat wana Adolphe Muzitu a continué na combat wana Adolphe Matata mpona aujourd'hui et Moïse Katumbi c'est clair que bazali papillon ya Joseph Kabila yé a martelé qui a finga Joseph Kabila loba mwana mboka bisiko ozali connexion ezali pena malamu te na banzi ete tokopesa o chance mokolo mosusu po okobima penza malamu te population akolanda pena malobano malamu te mwana mboka connexion ezali bongo mabe wala tokozwa esima po ete bisika mwana mboka azali connexion ekozala malamu te tanto loyembo tanto nini na yango moye penza topesa ye tango ezali te po azali kokrashe kasi mwana mboka tokozwa bato pe ya Adolphe Muzitu mokolo mosusu po ete bango pe babengaki baleka mpona koyeba kodefendre maloba oyo mwana mboka. Allô? Bonjour papa Clément Mouza. Bonjour. Honorable Ezali Bongo, Océan de la Presse. Abengio en direct ya magazine Océan du Congo Info. Tolingi to tuna mwa mituna muke pambate ko pesa passe la population par rapport ya mwa maloba oyo président Martin Fayulu Madidi auti koloba pe na lolenge a cracher mwa ba vérité koloba ete makambo nyonso bandai ko salama Muzitu azalaki téléspectateur abanaki ko sala eloko bokote bino kasi bomoni makambo ngwe za ndenge ni lamuka ezaka na bomo ito ekufi. Si peut avoir une connexion, il faudrait qu'il peut être soit cadre. Oh là là, ce qui baye, tokoyeba na kozong sabango kasi tous les kamingi na lombango na liberté. Azali, allô. Ah, vraiment connexion ça passe. Connexion ezali bongo pasi tango leso mona mboka kozonga. Alors connexion ezali pasi mekana kobongisa tokozwa mona mboka la nzela esingala tango nyonso po ete a répondre ezali bongo mona mboka Clément Mouza azali mboko ya cadre ya parti cher ya mwana mboka président Eli Martin Fayulu Madidi tongaki tozala bango na nzela ya singa po ete tomeka kosola po ete ba éclairer opinion po tozali kokende bongo na enrôlement oyo lelo bato baike bazali pe koluka bisika wape pai bako s'enrôler yango tozali pe koyebisa na bakambi batalisa population bisika nini bako ko s'enrôler po ete ekomi kosala pasi bato bazali kobima biike la banzela kasi bako zote wana tolongwe na makambo etali la muka pe enrôlement toki mabongo mbangu na marché ya liberté kuna bande kolanga to yebite soki salongo ezalaka to yebite salongo salongo est-ce que ezalaka Shadrach Makudinga Tchela biso marché ya liberté. En tout cas, likambo etali kini mopeto toyebaka te soki ezalaka nini soki ezalaka kaka kuna na bakomini ya likolo to na limete kasi botala neti awa tozali bongo na makomini ya Masina précisément na marché de la liberté na simana yango kuna vraiment c'est-à-dire comme na ngobo soto administrateur kutu akipaka yango te tala bino moko neti ba mama oyo bateka makasi ya kwanga bakomisa nzela oyo bosoto degré ya salité soki kaka mvula enoki awa milelo na milelo bino moko tala mituka ekangami moyen ya kolekeza te mpo nini bakipaka kutu yango te ata salongo kotoyo basalaka te mais chaque samedi mbongo ya salongo epesamaka epai ya bavandeur mpe bavandeuse nyonso oyo bazalaka awa epesi kitoko te
papa Jatiningo bila kitana nu koto yo to otinde bajana bino bayanu awa pona kotala nzela oyo vraiment ya kitoko malamu te boye ya kitoko te biso to beleli tibo koyoka. Affaire kuluna bande kolangai wala toki mambangu na commune ya Masina kuna bilomoko bomona lolenge nini bakuluna bako sasa population nanzela ya Shadrach Makodinga. Toyebite to benge yango nini degré de mosanction o esalami kotoyo kuluna a live bilomoko botala ndenge mabanga milangi macheti ezali kobeta bakoto c'est-à-dire la police kutu bayaka te. Babunzi suka moko loboko katani tali boko mabele mais vraiment ezali malamu te la police boye bananu ya côté sécurité boye bananu ya côté sécurité kotoyo c'est-à-dire population kotoyo bazali kolela balobi vraiment Masina ezalaka boyete bino moko botala ni la police banda bitumbe bandaki tinenge sili bango moko balembani tangu kaka bamondi kaka loboko ekatani nde bakaboli bango bozongala kana bino kuna koto botikala boye donc c'est-à-dire bango moko nde boki somo loboko ekatani. En tout cas la police il fallait esraka toujours ba contrôle yango na ba quartier nyonso kotoyo surtout ya Tchangu vraiment soki oyebite Tchangu nde ezalaka wa mupayo yawa oleli biso to beleli tibokoyoka. Kaka bobele kuluna na commune ya Kimbanseke kuna kabuya l'homme puissant azola kibisope nini ekoleka kuna bakuluna pasi pema. Awa tozali na commune ya Kimbanseke précisément na quartier Kingasani 1. Boye bake caméra ya Océan du Congo ekitaki kotoyo pona kosala constant kaka ndenge mesana toyo kutana bongo na libaku ya bakuluna oyo bango musana bango ya kobotola ka biloko batu atana moi bakipaka te soki bamoni okotoyo mengai babotolo biloko samawa sans pitié eza kutu te kasi lokola police koto balalaka te batie bango maboko bino moko botala ne bapandi awa misu paipa lokola ntabale savon vraiment ya kitoko malamu te kasi police pe etie bango maboko bo communication na bango. Bote dikamu ya bana oyo en tout cas eza pasi donc bana oyo pena muto pena akwena bango eza pena yemoko komana place komana na biso ya police de proximité awa na régie des eaux azaki en tenue civile mais azokene na commissariat bana oyo batumisaka na père Jean wana bapesaka loyenge nde akutani na bango wana batemisi ba moto bazo classer bana moto bazo zwa rapport bango bakolo mabele bazo zwa rapport commandant azaki en tenue civile na ebite soki ba ebia mais bamoni commandant komi wana nde basali supplicité bazaki 4 personnes ba récupérer mbali babundi na commandant donc baluka nde commandant azaki na garde corps na ye na esima nde ba récupérer bango mibale bamisu bakimi donc na moment otolo ba awa c'est le témoignage quartier Pemi ba ebi bango bien nde commandant osaka musala na eti roi na bango o balobi ya mundu yeyo o nda simi mabele ya baaméricain akangama yeyo lelo akwei na maboko ya commandant Tambwe o asimbi régie des eaux lokola aza na posa atalisa bango asunga bango mpe akomisa bango akili droit nde yango osaka musala na ye. Mais lelo quartier Pemi ndenge commandant Tambwe alobaki aope maté soki bakuluna na mokali basili te maintenant a besoin pendant la fête toyokaka okangi après batiki ezalaka nini bon commandant Tambwe asaka musala na ye aolemba te asaka musala na ye na bavampire na ye biso totindaka bango atindi bango akili droit ata batiki bango akolemba bango kaka te yaza na bavampire na ye toujours kaka banomela bango kaka makila etikali lokola barécupere roi badisciple oyo batikali wana akomela bango kaka so esengi balanda ye bakuta ye kuna nde yango wana musala oyo commandant Tambwe asalela biso na mabele oyo ya mokali. Mbote papa journaliste ndenge olakaki ofanda kimia te ti bato mabe baosila na mokali tomoni misusu bengi biso nini yango lisusu elekele. Merci papa journaliste toza toujours en exergue tolakaki oke population na biso ya banangambo apon ti singainga bafete na kimia alors tolobaki yango lokola slogan te mais tolobaki yango
misala oyo tokosala monana tonongola bato mabe po kimia ekota peuple oyo atambola toyebi ke biso nga mona biso toza na petit peuple oyo abimaka akendaka musika koluka pe azongaka butu ntango azozonga na mwa koli na ye esengeli akoma yango na ndako. Alors biso toyei kokonstate ke bamiyibi oyo ya mike babimaka na bangonga oyo esengeli lokola na 12h bakobima, lokola na 16h bakobima, lokola na 19h bakobima. Eza ba air oyo patrouille to tourner esengeli sama na nzela. Alors comme to salaki plan trouble na biso ya mabele na cartographie na biso epesi biso biyano ke na ngonga boye esengeli bango so babimi biso beto bima nde omoni lobi na 12h nalaki na tenue civile nazozonga vers bureau awa en office na ngai na ekokuta baye oyo balaki mine en flagrance s'il vous plaît baza kotelemisa moto par moto ya un endroit tobengaka Père Jean ezali lieu moko populaire oyo retrouvaille nyonso ya mituka esukaka nde wana. Alors bango baza kobotola kozwa soko opesi te okoleka te longolanga oyo babengi ya mwindo aza torsini oyo roi na bango moyibi et puis c'est pas la première fois nakanga ye. Alors nde omo toti bango maboko tozo ko soustraire bato ya mabe pendant ba festivité ya ba fête oyo ya Noël lokolo ebandi lelo ti oyo ya nouvelle ezo ya bato nyonso oyo baza kotia mindondo na peuple tozolongola bango baozala libanda te baozala na kati bango lokola bayeboye nsima osamisa bango nazomata na bango na parquet par procureur nakotika bango kuna na expliquer procureur que voilà bato oyo présence na bango vraiment eza utile te na société bazala te bazala nano ya kobombama mpo bato bafete na kimia oyo babenga roi oyo na 2 étoiles oyo moyibi mbala liboso nakangi yango te tana ndenge azali est ce que moto mpe nazalaka ndenge wana. Alors toza nsima na bato mabe ndenge lobaki commandant commissariat Ibin Yemoko alobaki soki yo olingi mabe okokutana na police na parade na ye asali dernièrement wa le colonel Dieudonné Kangambila alobaki yango alobi soki otamboli mabe okokutana na police okokutana na biso. Alors biso bandi okutana na bango mpe esili te tozo continuer et en outre lokola maponami eza kobanda toza lisusu veille makasi ebakisami mpo te peuple akende kosanrole librement akei azongi carte na ye akoma nango na ndako mpe tolanda ye na nsima tomona ke nyonso ezoleka na kimia. Vraiment toza trop mobile dans cette période trop mobile vraiment sur terrain surtout nde tozoloba awa nsima osisanga na yo awa na mati na point chaud. Maintenant moi liloba lisusu ya assurance mpona population na sengi na population na biso bapesa biso kaka confiance ebele babenga biso na moment opportun numéro na biso eza affiché na mur je crois mbala ozwaka yango c'est le 090 39 24 867 soki obengi biso butu moi tokoyandola na numéro wana eza populaire numéro wana eza na bandako ya bato. Alors bapesa biso confiance ça c'est la police de proximité oyo ezorépondre na babesoin ya peuple mpe eza koyoka peuple na ye nde yango biso tozali awa mabe nyonso oyo tokokutana nango tokotrouve basolution bosenga na bango nyonso oyo tokopesa bango biyano. Alors bazala na confiance na biso toza wana mpo na bango na tombeli bango mobu molamu ya mbula sika de voulant bakomona yango na kimia mpo toza elongo na bango. En tout cas, félicitations à la police balobi à tout oyo soki bakangi yo OK directement biasa OK ngenga to buluo il faut zonga po olapa otika makamba mabe papa maman batela mwana yo soki la police zui à tout oyo kana makase c'est ezela bino vraiment boye ekitoko bala muté. Toki malombango na maimatali musique kuna boyebi ke lobi moleki ezalaki opesi mbwa boy na stade Kamanyola kasibilo moko bozwa poete télévision ezalaka bongo radio te bato balobi fali pour paner héritier nani nde akatilika bozwa na nzela ya Doriane la fille intelligente. Tona stade concert ya ezoleka ndeni ya wata Gogani elega bien to c'est la kotana en matité ya koloba eza nini po ba balanda biso bazali banda ya mboka to c'est la matane to loba sans matine to loba mama mbote
Sengi to loba to loba. Bon pena. Des concerts ils bien, ils vraiment bien. Nzamba sunga ile kanongo kimia po. Montona tembe déjà sali. La place est vide. C'était grave exacté. La place est vide mais grave. Moi 10 places moi tsikala etonda nango. Te maman. Maman ya grave exacté. Ya grave exacté maman. Conseil les kanango bien, taka to ba 16h ba nini. Ndambo ba ba coach déjà. Mais biso yaki to sa polémique yaki ba ko ba sala ki plein, to biso sa la plein te. Ba ko ba sala ki plein, ba beta indule te quoi. Mais biso siko to ene to kaloyembo. So yaki pona plein te to na boite, ba musu ba pona tala mutu te, so yaki ko ne son. Ya wata na ndingisa awo. To yaki te to ni sa plein 16h te. On comprend mais air ezana nous. On ba ko ta ndamu donc. Musale ke nango bien. Kasi toki manano mbangu na question du jour nini Shadrack Makudinga abongisela kibiso. Toki nazalaki l'état pour na ko régler situation ba embouteillage na ville ya Kinshasa. Na linga kina créer ba route secondaire. Oyo ekoluka moyen et dégager banzela misusu pour que embouteillage zilate na ville ya Kinshasa. Merci. Pour embouteillage ici là esenga fallait pour arrêter nan po bateau ba benda embouteillage ça bateau ba mituka okatsa c'est que l'air au monde qui na kubi muninga oya na ana na bala na vitesse oya jamais okoki koya okatsa les c'est que oza ko empêcher baninga o bana sima c'est que babilo wana fallait pour arrêter nan c'est que faut causer la moto oyo azolika alika po bino boyo katsa ole yo katsa baninga msusu eza batu msusu bana katsa transport baza pressé mais on ça freiner bango moi te que ça problème yango créer embouteillage embouteillage pour ne l'été ngo kanga banzana ile katika mitu kile kanante oui fallait ba mitu kande ezela kananu bozela baninga baleka po bino boyo ole so monike na simesili beaucoup ko leki OK la soki nazalaki l'état pour l'embouteillage ici là. Normalement faut que normalement effectif na mutu point ba embouteillage za lebele eza effectif na ba mituka na kati ya mboka na biso ezoye bana mte ba mituka ze belé ba mituka na leke belé pe banzela eza muke on banzela eza muke okoza mutu moko okoza 10 kano 20 kano ya mutu moko siko ba oyo pe ezobula na po ya ba personnel eza siko belé siko na ba mituka comme ezoleke belé banzela eza muke faut ba yeba kenzela tato ko pesa par exemple o nzela o eza uniquement o eza pour la ba personnel nzela eza uniquement eza pour la bato bazobula siko so banzela na ezali eza bongo ekoza na moi ekoza facilité eko pesa facilité kwa bambouteillage eza la peza mingi peza te mais comme taux du jour ba mituka zo bakisama bambouteillage pe ba bazanga point mituki leke pele ba pona le test ko bangasa nini so yakili bangasa skondeni soki mpona l'état mpona yo l'état soki ngosani soki l'état ngosani soki mpona nga l'état fona yeba ndenge nini ya kobuka baso de moto esala bambouteillage nano wana na banzi na awande toche point final na magazine Océan du Congo info ya mokolo mwa lelo bandeko soki bosepelaki na lolenge ngai molobeli wa bino Océan de la presse congolaise na bimaki liboso la bino bopesa bongo merci na kabu ya l'homme puissant oyo azalaki bongo na sima ya bilili pe na montage ya Moïse Ngombi Misapu électrique pe na Doriane, la fille intelligente na assistance laye, pe na réalisation ya Shadrack Makudinga, pe na coordination ya Océan de la presse congolaise. Kasi na koki penza ko silisa bongote sans pour autant na pesa balandi minene ya magazine Océan du Congo info mbote wana moni bongo ba pour ameto Angola no mbote mingi na maman d'Angola na mokitene Florence ya Matondo Mido. Merci encore une fois na la Chabienne na Aken na plus 49 pe na plus 32 ba maman missionnaire pe na papa Michael na France pe maman Célestine pe na Autriche mon mère de Breno pe merci na Daniel Ngenda Big Ngenda Boza vraiment baike tikanzambe a batela bino soki soyez te biso banso bisika tozali toganga bongo Océan du Congo et Balé et Boyambe.